Oketonga ndaka bazala, okefanda na ndaka zala. Tobombaka verite te, tobaka verite. Ndeko Kabila gagnaka ba election te. Ngai olenga nkoy aleki ngai te. Basi ba vota ye na vie na ye. Felix basi bakende kaka. Ebembe ya. Nayebisi yo kanyama kokima. Comme le vent, il suit son cours. Lokola mopepe landa obenzela na yo. Esika mai ezali, bomoi ezangaka te. Landa kaka ebale, okokuta mboka. Ne lutte pas, fais ta route. On se plaint du vent au constat du dégât. Mais que serait-il si les vents résistaient à son cours L'absence. L'absence du vent, de l'air. Les débuts de la vie n'est pas forcément celui de l'existence. On commence sa vie le jour où on la comprend. OD Télévision, la chaîne de la diaspora congolaise. Mbote na bino balandi ya ED TV. Merci pour la fidélité na bino na chaîne na bino. Euh, ED TV, merci une fois de plus pour la confiance. Vous allez renouveler toujours ya kolanda biso mpona koyokaka sango ya Congo bipai nini tokomi bongo na mambi politique ya mboka oyo topona te kasi oyo Nzambe apesa biso euh, République démocratique du Congo na émission na biso ya mokolo ya lelo Congo ya nani toyambeli bino bongo mwana mboka na kombo ya Kovo Ingila moko oyo tokobeta na ye bongo masolo lokola boyebi tozali na ye awa mbote na yo honorable Kovo Ingila. Mbote na yo ndeko journaliste. Toyambi yo na émission na biso mokolo ya lelo Congo ya nani une fois de plus merci na ndenge répondre na invitation na biso motuna na biso ya liboso totunaka yango boye Congo ya nani lokola mpe elobi nkombo ya émission mpo na yo Congo ya nani? Congo eza ya peuple congolais. Ok, merci. Congo eza ya peuple congolais tokoti sikoyo na kati ya lisolo na biso euh, par rapport ya actualité ndenge ezali bongo koningana mwa moke honorable Kovo tozali koyoka bato bazali koloba mingi na oyo etali bongo rassemblement oyo yo moko mpe ozali moko na kati ya baoyo bazali kocompose bongo lisanga wana betela biso nonu historique moke ya Genval ezalaki ndenge nini? Merci ndeko na motuna na yo. Donc euh, na oyo etali Genval ezali conclave oyo ezalaki euh, convoqué mpe organisé na dauphin président Tshisekedi de vieux Thomas Landa Lebe Sengande amonaki nécessité ya kosangisa bana parce que ye azali papa amonaki ndenge tokomene combat politique d'opposition et par rapport ya baligne na yo ya trasaki Esengaki que tozala unis pour que tokoka ko atteindre ba objectifs oyo tobandaki kolandela ensemble. Quand bien meme qu'il azalaki na rang moko très eleve et que tous les autres acteurs politiques, surtout les partis politiques d'opposition, ebotami ya mike mike mingi na ba regroupement, nde asengaki necessite wana ya kosangisa biso. Comme il était en Belgique, nde aye kotinda Ba aye ko nommer ba envoyes speciaux ya udps bakota en contact na ba partis politiques d'opposition na ba plateformes ya opposition oyo ezalaki creer dans le temps et que ba memela bango sango ya conclave ya opposition et ba envoyes special wana bayaki ezalaki Augustin Kabuya na Maitre Peter oyo azalaki conseiller juridique na ye mpe parmi les conseillers juridiques Bayaki ba consulter ba plateformes nionso, ba partis politiques d'opposition et de là que chaque parti na ba plateformes elevaki option ya kokende ko rencontrer président Tshisekedi et puis ya ko faire partie ya conclave ya opposition. Wana ba partis politiques ya opposition. Ba plateformes. Ba plateformes nde ekendaki. Parce que ba partis politiques eza na kati ya ba plateforme. Tango ba consulter bango, bango baye na message na niveau ya plateforme. C'est au niveau ya plateforme nde tolevaki ba options. Neti biso na dynamique, ordre de mission esalemaki par rapport ya bato oyo falaki bakende. Et puis il y avait des invitations aussi eyaki na ba personnalités oyo basengelaki ko participer, ba invitations personnelles quoi eyaki. Nde esalaki ke bango balevaki option ya kokende kuna, bakendaki. Bango mpe baboyaki kokende comme le MLC, ba INC, ba parti mpe ezalaki ebele, e se retiraki na yango. Bamoniki ntango ekomi bon, likambo ya ba vrai opposant. Ye Mokia makambo wana etalaka ye te, ye azalaka acteur politique te, ye azalaka makambo nyonso asalaka. Mais alobi ye nde atikali na minute oyo vrai opposant. Mokia aza opposant te. Parce que rassemblement ya mwana ezokota na pouvoir. Eza lisusu opposition te. Nalobi boye. Mokia aza opposant te. Mokia arevandikaka ba bien na ye. C'est différent na combat ya opposition pour alternance ya pouvoir. Makambo ya ba election, makambo ya alternance ya pouvoir ezalaka ezalaka ligne de conduite na ye te. Eza lutte na ye te. Eza lutte na ye te. Lutte na ye ezali baniongo na ye, ba biloko na ye l'Etat abotola bazongisa yango. Esili lutte là. Okay. Donc alobaka mpe soki bapesi ye biloko ne wana akozongela nde mosala kafe. Parce que mpo nini ozo mélanger ye na ba problème Parce que azali koloba mingi surtout mikolo alobi bino bokota na gouvernement bokomi majorité. Te. Donc atikali seul opposant peuple congolais balanda ye na nsima. Peuple akolanda ye te. Comprendre? Peuple mo alanda ye aza te. Osokola peuple anga alanda ye na esi alanda ye kala. Peuple alandaka moto na ba élection te. Peuple mpo alanda okolanda oka na ba élection. Il faut parti na yo ekoma pemi na kokende na ba élection, ozala candidat oyo alingi mpe ba candidat nde peuple alanda. Ok, Donc soki nano okomi wana te, ozala presse ya koloba bilobela te. Azela ba élection nde tokolamba. Donc aza mwana na kati ya mboka, azela tolamba ba servir ye, ezala te ke cuisine eza basolo na ye te. Donc nalingi odeveloppe mpena mingi mingi te. Donc nalingi odeveloppe mingi sur ye te, totala sujet d'actualité eza plus important ke matondo mingi na yo na ndenge opesi biso mwa historique. Aza initiateur mais na nsima na ye babandaki kotya ye mwa loboko kotindika ye na oyo etali mosolo makambo mosusu parce que ezali kobima ete mingi bazali koloba bango balongwe bazali koloba ete ezali bongo ndeko Moïse Katumbi ye nde azwaki bongo likanisi wana ya kosangisa ba plateforme na ndenge outi kotalisa biso awa po ete bosangana pembeni ya président Tshisekedi boyeba bongo na kobeta lisolo ezali bongo te. Te, ngai nalingi te bato ba deversaka na ba injure. Comprendre? Soki dejà président Tshisekedi na niveau aza nango wana obimisa lokola mpiaker eza bien te. C'est vrai tobetaka tolo te na ba matériel mais azalaki pauvre te. Ba travaux ya Genval meme ngai nakosalisa yango. So na niveau na ngai nakosalisa ba travaux ya Genval. A plus fort raison soki oye. Koluwe salle wana restauration ya 2 jours wana. Président Tshisekedi azangi yango. Eza ba injure te. Comprendre? Et puis depuis quand ye asalaka politique ya mbongo? Soki mpo na mbongo entre Moïse Katumbi na na Kabila, olanda nani na mbongo? Soki totala na mbongo, Kabila moto na mbongo ebele te. Donc totikaka ba discours politique, tolandaka Kabila apesa biso mbongo tofanda na bandako esili non? Yo kasi bena président Tshisekedi akosala politique akolanda moto mpo na mbongo non. Président Donc Tshisekedi à ce niveau là eza lokola bofinga UDPS, eza lokola bofinga Tshisekedi te, tokondima bofinga biso te jamais. Avant 35 ans d'existence comme parti politique, hein, eza chose facilité. Lelo ba parti politique mingi ebotami ebonga yango moko. But ya Genval ezalaki But ya Genval ezalaki koobtenir départ ya régime oyo, départ ya ndeko Kabila, régime oyo ekende alternance ya oyo esalemi te. Objectif ezalaki yango, tracé yango wana. Ekokisami te. Comprendre? Ekokisami te parce que peuple congolais akomeki nano na niveau ya compréhension ya sens ya combat oyo vie akomaki nango te. C'est que bozali pressé te. Parce qu'il fallait kobanda nanu wana epa peuple Nalobi boye. okomisi ye na ndenge ozoloba wana nsima nde bozongi bosangani te bino baoyo bozali bongo kokamba peuple wana. Nalobi boye, peuple politiquement bakambaki à travers ba parti politique. Sur place ba responsabilisaka peuple. Peuple ya tobengi ba chèque bafandi osombi biloko kolia olambeli bango kabeli bango ndenge bato mosusu basalaka te mpo eza eloko te. Éducation civique, éducation à la citoyenneté bazwaka yango au niveau ya parti politique. La responsabilité, la gestion d'un état oyeba yango na kati ya parti politique. Après ba kelasi pratique nango eza na kati ya ba parti politique. 35 ans soki non parti oyo esali 35 ans okompare parti nini eza na base lokola UDPS na Congo eza te. Donc il a pu former beaucoup de acteurs politiques. Il a éveillé le peuple congolais ya kozwa responsabilité ya Congo na maboko ya kobundela mboka. C'est pas une chose facile. Ba parti politique mingi esalaka na ye kaka a créer parti na ye, azomitia ye moko, bavotaka ye. Aregnaka na ye, abalukaka na ye wana, aucune formation, eloko moko malongo eza te, eza lokola moziki, tu vois. Mais ye asi kote wana asi aregisaki, mais peuple akomaki nano na niveau ya maturité oyo ye abandaki kozela nango te. Pourtant aleve baoption, baoption alevaki na suka ezalaki très grave, bato bakomprenaki ye te. Okoexplike? Comprendre? Ntango aye adekolaki na dimension moko et spirituelle et morale ya haut niveau. Ozobangisa A lancé carte jaune, a lancé carte rouge mpo na régime. Oyo lelo majorité ezoseka bino, ekenda wapi carte jaune nyonso ozoloba wana? Ekota nango na poche? Bon. Parce que équipe adverse eza kaka en face, arbitre mpe aza kaka moko. Ngai nalingaka tobeta lisolo mpena na ndenge ya responsabilité. Soki okomi oyo baseka, basala boye. Te, tozoloba na ndenge makambo ezali. Yo moko okuti oloba Komema na ndenge balisese te. But ya Genval ezalaki koluka alternance. Komema ngo na ndenge balisesa te. Oyo bango bazoseka, bango baoseka te. Lelo tomemi bango wapi? Tomemi bango wapi? Pourquoi basignaki baaccord? Soki bango bena bazali na pouvoir, bazalaki libre, pourquoi basigne accord? Pourquoi baboya makambo ba dialogue te, bagéraka mboka bakende te? Pourquoi basigne basignaki accord? Nazo démontrer oti pouvoir en place et reconnaître que gouvernement eza na place eza gouvernement légalité. Il faut totia gouvernement légal. Ndeko Kabila reconnaître que aza président sur te, andimi kokoma président à travers les accords. Yo ozomona ngo eza chose facile. Eh, totika babiloko moko ya balabala, tokotaka na réalité, totanga mpena réalité en face na biso. Kabila ye mpena atindi bato baye, directeur ya cabinet aye, basigne accord, bandimi ke premier ministre abima na rassemblement, gouvernement sika eya, bandimi, bapesi mpe ta ya gouvernement. Communauté internationale efandi ezozela. Donc bino bomona lokola église catholique eza lokola bamupe moko ya pambapamba, bato moko boye baye kaka ndenge batente. Ça, c'est être idiot. Bon, ça, c'est être idiot. Soki bato bazokende na raisonnement wana, eza mawa mpona bango. Donc baza ba irresponsable, parce que gestion politique eza théâtre te. La gestion d'un un homme d'état azwaka mboka théâtre te. Peuple aza na misère, kokati te aza zoba, aza zoba te, aza plus que volcan. Mokolo akotomboka, aza plus que volcan. Quand peuple afandi nie, aza na nzala, azosouffrir, aotala bapoliticien, aza zoba, aza zoba te. Mais il faut koempêche ye. Ntango peuple alingaka kotomboka, régime esaka nini? Erecourir na bamercenaire te. Bango baluka bamercenaire baya po kimia eza. Pourquoi baluka bamercenaire? Parce que kotomboka peuple ezaka eza na badégâts ebele. Donc à ce niveau là, koloba te ke carte rouge, carte jaune te. Combat emataki na niveau ya likolo makasi. Ngai mutu nalobi bref, koakize ngai te, ngai mutu nalobi boye. Ezali lisanga ya majorité nde ezali bongo koloba ete pour preuve bokoki na yango te, oyo misala ezali komona lelo ete ndeko Kabila soki toeshuwaki ne bango basinaki accord te. Batiaki bino na motambo mpo na nini? Baesprit ezalaki ya komata nde bandimaki bino bosigne accord wana. Komo bosigne yango, omoi teke bafandeli ya ebonga na bango. Bino soki bokomokotana kotana makambo moko ya mike mike, bazali koseka, babitala bango wana. Tosi tofandi, mokonzi aza kaka wana. Soki ministre akolongwa longwa na ye, me mokonzi aza kaka wana. Tokolia na ndenge tomesana kolia boye te. Sikoyo budget nini, programme nini baotambusa mboka? Budget nini? Wana etali bango te. Ndenge okanisi. Wana etali bango te. Ndenge okanisi. Omoni teke mapono misalemi te jusque là, ezoyebana te. Tozali na kati ya kotebateba, mikolo mpe ezali kokende. Donc bino bajournaliste boza na déficit ya kosala barecherche mpona kocompare volet international na volet national, ndenge nini politique ezokende. Soki yango ezosalaka lokola bapoliticien bazoéchoue, bakokoka te te. Il faut kosalaka barecherche. Dialogue eza piloté na CENCO, eza na piloté na CENCO. Nazokwesela bino parce que mpo na bino bozomona te, bozala natalisa bino kosala peuple congolais wana esalemaka ndenge nini, population? Nalobi, mais ntango ozoka deya Union européenne ezoloba, la communauté internationale ezo se prononcer, oyo akoviole, oyo akodéstabiliser mise en place ya accord, il sera poursuivi. Donc elobeli bino eloko moko. Makambo wana ebandi olobama lelo te. Depuis tozalaka na décembre, toza na mars. Pardon, nazolakisa yo ti ke na côté international ndenge nini bainstrument international ezo se prononcer. Bazo se prononcer, baopesa bamise en garde, bazokebisa baacteur politique congolais de part et d'autre, eza na côté opposition, eza na côté ya majorité. Bazokebisa bato, eza théâtre te. Basanction oyo eya, ce n'est pas de la blague. Mzee avant Mzee akufa, ozalika basanction te. Yoyebi te ke Yerode ya mandat na mene international ebana olanda basanction ya combien? Mobutu ava akende, basanction mpe eyaka te. Ezalika lokola théâtre, sanction, sanction, menace, menace, na suka régime echange. Régime oyo eza produit ya communauté internationale, eza produit ya bacongolais te, eza produit ya bacongolais te. Tobombaka vérité te, tobaka vérité. Ndeko Kabila aganyaka baélection te. Soki azala, eza par volonté ya communauté internationale. Yo ngasi lelo oyo bapo baza na gestion ya mboka, baza plus fort que koleka communauté internationale ou bien baza plus fort que peuple congolais? Non, faut pas se tromper. Bainstitution ezalaka émanation ya peuple, eza volonté ya peuple. Peuple nde atiaka bainstitution en place. Faut pas kojustifie bade mpo baza wana, bakotikala wana éternel. Eloko moko ekosalema te te. Tomona bamercenaire bayaki na décembre, bakosala na est. Soki batinda bamercenaire mona ntie, batongaki ya bamercenaire bayaki. Pourquoi bamercenaire bayaki? Donc il faut à ce niveau là oyebaki, même un fou soki atali Kongo, akokela Kongo mawa, akokela baacteur politique mawa, aoseka bango, azomona danger nini ezokende. Bongo sikoyo bino bajournaliste, mais faut bofungola mpe miso te. Kaka biso soki tolobi, bokomobengisa biso mopanzi. Omoni, boloba boye te, bochange langage. Soki tozotalisa population vérité na ndenge makambo ezali, kaka bino baleader politique bokobengisa biso ndenge bozali kosala yango na bao bazali kotalisa bongo vérité na opinion. Bao babengisaka bino, babengisaka bino, biso babengisaka bajournaliste. Tokosuka wana te. Olobi ete but ya Genval ezalaki mpona koluka alternance na classe politique ya mboka na biso awa na nzela bongo ya dialogue. Tobeta sikoyo lisolo ya Cenco. Ezali nde na nzela wana? Parce que badialogue esalemi bongo mibale oyo ya Ezalaki deux voies. Ezalaki na voie ya soulèvement, na voie ya dialogue. Bino boponaki ya dialogue. Les deux voies ezalaki levé, na ya masolo, na ya départ. Voie ya soulèvement ezalaki levé, carte rouge eza soulèvement. Mais oyo ezalaki Donc, ezalaki mingi lisolo ebe. Après toyei koshite nde na dialogue. Ntango bokomi na dialogue, Cenco alobi ete na kosangisa bango nyonso, na majorité, na opposition, na Oui ou non, tosigné accord, accord de cinéma, oui ou non, tosigné accord, accord de cinéma? Population azota. Tosi tosigné accord le 31 décembre, accord de cinéma. Application na yango? Yango nalobi kasi ti tokomi na niveau ya baarrangement particulier, faisabilité maintenant ya accord wana, mise en pratique ya baccord. 3 mois, premier ministre Badibanga azaka na bafonction na ye. Elingi oloba eloko moko te. Ezoloba eloko parce que na encore bosengi na ne te. Nalobi, yebisanga, na mikolo etikali, bokogérer na ndenge ni bino mpe bofanda? Bozomona teke eza ngambo bazolakisa bino po ete population aloba: "Ah, bino boye mpe bosali eloko te." Bomona teke mabe moko ekoya na ngambo na bino? Koya koorganiser baélection eza kosala likambo te. Biso tozokoya kochange vie ya Congolais, bacongolais te. Toyei nde mpona objectif eza d'abord koorganiser baélection, alternance eya. Après tokota na basociale, tokota na baétape nyonso, makambo basalaire, babudget, makambo tout, vie ya bato ezala transformé. C'est l'organisation. Ni mpe alobi bino nde bozozelisa ye, parce que faut kosala makambo mbangu mbangu mpo abimisa mpe nini na ye te. Ozomona te? Makambo ya CENI eza makambo eza na kati ya bapourparler te. CENI aza na mission na ye ya part, toza na niveau ya bapourparler na niveau ya Cenco. Kasi yango tozoloba te. Soki makambo ya Cenco esili, mise en pratique ekoti, c'est alors nde CENI akozala financé. Seke CENI azela? CENI atelema nano. Komélange makambo te. Bazoenrôlement ezosalema, CENI azosala mosala, azofonctionne. Parce qu'il fallait CENI déjà aza arrêté te. Déjà, il fallait publier déjà. Nalobi, CENI aza arrêté te. Kokosela CENI makambo te. CENI ezosala mosala, ezofonctionne, eza na budget, ezofonctionne na. C'est une institution d'appui à la démocratie. CENI etelemi te, CENI ezotravaille. Ndeko nanga alobi akobimisa calendrier na ye soki gouvernement esika ebimi. Sikoyo awa ezobima te, omoi teke ngambo mosusu ezali mpe ekozala atelemi mpe na bafonction moko de base. Na niveau ya calendrier, calendrier esalemaka de commun accord na baacteur politique. Kasi yango wana. Eza de commun accord nde esalemaka. Kasi yango sikoyo, ndeti gouvernement ebimi te, seke toloba mpe ke ye akangami nanu wana po te azozela? Akangami te, kobenga kokangama te, akangami te. Nous sommes en train de travailler. Tant ekokoma en pratique, à ce moment tout va rouler normalement. Ndeko, Eza lokola- population azotala yo. Tosala makambo lokola toyebi ndenge mboka etambolaka te. Motu mosusu alukaka kaka mwa libaku moko ya moke po aya kobimisa makambo ebele ebele abombaki na motema, ayebaki te ndenge na kobimisa yango. Me atieli bino mwa motambo moko boye: o eza mpo basalaki boye, ngai na banda ozela na programmaki déjà boye, na suka nango ekomi o bacorrompre oyo boye na boye, boye na boye. Ozomona yango bongo te? Wana eza analyse de la rue, wana eza analyse ya basalon te wana. Politicien raisonnaka ndenge wana te. O motambo, motambo nini? Eloko nini ezali motambo? Lelo oyo na ndenge makambo ezali kokende, basango bakomi lelo na problème, bayamba rassemblement oyo. Basango baza na problème moko te. Faut pas kotiela basango makambo oyo baza nango te. Mais bino bozondima basango. Seniko esi ese prononcer mon cher. Soki otuna makambo olingaka koye, tuna yango bien, kotuna na sanza otunela yango te. Obatama nsima Seniko, oyo boye, biso boye, olenga koye te. Beta lisolo olenga koye, bien ba répondre yo. Yo osala ozosala ozala cache cache te. Mingi na politique. Awumeli elingi oloba nini? Awumeli mingi na politique. Basi bavota ye na vie na ye. Lutte na ye eza tellement Basi bavota ye na vie na ye. Ba politiciens ebele wana ya ngai olenga koye aleki ngai te. Naoyebisa. So olenga koye aleki aza na bato ozo reconnaître aleki aleki ngai te. Nga na champion du Congo. Naoyebisa yo, élu du peuple. Champion du Congo. Nazoyebisa yo ke olenga koye so aleki bato na ye oyo oyebi wana aleka bango. Olenga koye aleki nga na politique te. Mais quand même na carrière politique. Ba nayebisi yo aza mokolo na âge abandaki politique avant ngai, mais olenga koye banda avanda politique na bavota ye te. Nani bavota ye te? Moi je suis un élu du peuple. Pas n'importe quel élu du peuple. 7 champions du Congo. Eza blague te. Eza pete te. Muniero boni bolata boyebi esika euta. Muniero bolata. Ona alati muniero oyebi yango. Ba leader bayebani te. Yo balinga koya abanda politique asi a politicien nini olinga koya aforma oyo abimisa na miso ya bato ke bato te baza bato ya olinga koya forma biso oza forme na Etienne Tshisekedi na UDPS olinga koya forma banani mpo obimisa lokola aleki bato ye nde soki nzambe wana eza maloba na ye te yo nde otuni nga question obi olinga koya aleki biso aleki ebele te aza na bato nde aleki aza mpe na bato oyo baleki ye. Nga nalobi nga aza élu du peuple, élu du peuple, n'importe quel élu te. Mutuno ye epa na yo. Eza te ko cour suprême ebimisi biso te, élu du peuple. Thomas Landa Junior. Wana bana mboka bayebi honorable Kovo Ingila. Alors, sikoyo ozonga biso selon yo. Comment okotuna question banga elonga boye aleki nga aleki nga na nini? Te nalobi te aleki ebele. Na suki ebele na ndimi. Ndeko Kovo ozososola ngai te, nalobi ete aleki ebele na ndenge azali kotalisa. Abandi bongo mosala ya politike liboso ya bapoliticien. Kobanda elingi koloba te koleka bato. Kobanda elingi koloba te koleka bato. Naza na bavie ebele ya UDPS. Bavie babanda UDPS biso tokutu tobotama te politiquement. Bavie bazali mais baza ba leader te, bayebana mpe te. Babanda na Tshisekedi kala, bavie tozalaka na bango na UDPS kuna. Ba VC mona ba VC Lemba, bavie na bazalaka danger na ba 83, 84, 85. Mais comme mapolomi eyaki te, moyen o mesurer poids politique na bango na population eza te. Ba existaka. Comprendre? Bakoma na ba cercle de réflexion, bakoma na ba cellule de réflexion, bakoma na ba structure ebele politique po yo parti ezala makasi. Mais baza ba guerrier osakana te politiquement. Tango ba UDPS egangaka egangaka wana blague te, cerveau eza wana. Bato bazali, ba bazali. Konte mpo yo bino boyebi bango te, bino okanisi kaka nde bango ba bapoliticien te te, baza ebele. Obetaka tolo te na politique. Comprendre? Salela peuple. Ozoloba na ye abeta tolo te. Nalobi eh. Nga na yeko awa place adressé na olenga koyi te. Na ye awa bobengisi nga mpo na botuna nga ba question au sujet d'actualité. Yo nde ozoloba nga kende olenga koyi aleki nga, nga na kondima yango te. Nga na boyi yango. Te, nga na boyi yango aoleka ngai te. Kasi yo baleki bino. Wana eza position na yo. Kasi te. Position otalisi na Mais eza question kotuna te, nga kotuna nga question te. Nga na ye libe. Selon yo honorable Kovo Ingila. Biso na ndenge lelo Pierre Lumbi akomi bongo président CNSA. Mpo na yo ozomona yango malamu to mabe? Mpo ete azali mpe aza critiquer na bato mosusu. Pierre Numbi akokaki kozala place wana azali te. Mpo azo mériter yango te. Mpo na nini? Nalobi eh, mais ye aza kaka ngwanda mo ya Kabila te. Patron ya sécurité awuti pa ya Kabila te. Siko Kabila aza na pouvoir. Eza na problème te. Kozala changer de Kamere mpe awutaka kaka na majorité, abakaka azalaki opposa lelo toza. Bokopesa sikoyo nani confiance? Nalobi boye, eza toya apona makambo ya confiance te. Otuni nga makambo ya Pierre Numbi, nalobi ke meme nga nazalaki d'accord te ke Pierre Numbi azala wana. Moto mosusu faka azala mais Pierre Numbi te. Mais comme te nakozala nani eza promotion te. Nalobi boye, nalobi pardon, nakozala ba éloge ya bato te. Naye mpona kosala ba éloge ya bato te. Nga nazalaka moto ya ba principe. Mais quand même faut mériter. Nalobi reconnaître pe mérite ya baninga. Mérite ya nini? Yo ozoloba oza élu ndenge nyonso ozoloba nyonso wana. Nalingi na ye awa. Reconnaître mpe mérite ya baninga olobi Pierre Lumbi te kasi mpo na yo olingaki nani azala wana soki yo olobi ete te ngai mwana mboka. Bon, mpo nasepelisa yo, mpo nasepelisa yo. Bato bazotala yo ngai te po te yo olobi ete ye place wana te. Ye te amérite. Mpe bon, il fallait ezala yo kasi. Oh. Soki yo te nani? Mais nga UDPS ekozala groupement te. Basi babimisi Félix Tshisekedi aza sunga so nani asusu. Toka na UDPS, tolonga na UDPS, tolonga na tolonga UDPS. Kasi yango natuni yo. Tosi toprésente Félix kuna azala wana. So yo olinga na koma soki mosala. Naoloba na scène. Na choix ya Pierre Numbi, même nga nazalaki d'accord nango te. Ndenge badésigné wana, nazalaki d'accord nango te. Eza démocratie te. Donc nazalaki d'accord nango te. Mais akomi wana asala sikoyo nini en tant que démocrate? Tozwi kaka acte na ndenge badésigné akomi wana, mais le combat politique continue. Comment oyebaki mpo Pierre Numbi akomi wana ali bino bokomi bakabiliste wani kofinga? Bozondimana te mwana mboka, bozondimana te mpona Tolobi boye, tondimana ndenge nini? Eloko nini ya kondimana eza? Mérite na komérite. Nani azomérite? Ngai nayebi te, yo moto oloba te. Nabi Pierre Numbi amérite wana te po awuti pa Kabila. Na rassemblement boza ebele na bando ntango. Nalobi ngai nalobi boye, naboyi kosala promotion ya baindividu. Donc yo reconnaîtraka no bato te? Ngai Yo moko kaka champion du Congo, champion nini yo? Wana napesi résultat baélection. Ngai nalobaki te ke non, pardon, malembe nalingi na aide yo. CENI nde elobi biso toza bachampion, bato ya seti. Ngai nalobi yango te, ngai na répété kaka résultat baélection. Olobi nga na boyi yango te. Oyo oyo ozoloba eza baparti politique nde direction politique nde esaka analyse, esali choix sur la personne et présente ye. Soki yo olingi asala mosala parti politique, ngai na boyi. Nabi direction politique nde moto osala choix. Mais mpo na yo moi nini? Soki choix na ngai eza ya komanifeste na pourquoi naya na ngai na etando ekie so na bino aide bango, nakoyede mpe G7 ti comme baza bapartenaire politique to mpe koyede bango. Tobi non, choix ya moto botikani na botia na ye te. Pourquoi botia Kiyungu te? C'est un poids lourd, non? Aza parmi ba 13 parlementaire, baza bato babandi combat politique na président Tshisekedi. Bango mpe koprésente Pierre nu nani Kyungu Kyakumwanza aza poids lourd, c'est un leader na kati ya Katanga, plusieurs fois élu, un leader. J'essaie de mpe kopense na ye, batia ye wana, c'est un sage aussi, comprendre. Mais basali choix na bango na Pierre Numbi. Nga nazalaki d'accord nango te, mais abimi déjà. Ata moto oboyaki kovote nde biso tokende baélection, eza na bato balingaka biso te, baboyaki kovote biso, mais ntango peuple majorité evote biso, tobimi wana. Sikoyo osala nini? Oboya pouvoir na biso, oboyanga naka député te parce que yo oyinanga, parce que yo osepela na elongi na ngai te, ou bien so basi abimi wana. Toza na ntango koperdre te, sérieux, toza na ntango. Congo eleki ye na valeur, ye na valeur. Eza bastructure moko tootyango en place pour une année, toorganiser baélection. Donc tokoki koséterniser te, toboma bato te, tobitia singa na kingo te mpo moto tosepelaki te aye wana. Non, eza irresponsabilité. Nalandi baacteur politique balekaka te, baofinga bato o tele basombi ye, tele basali ye bo, tele basali ye bo. Eza mawa, nge ezopesanga mawa. Tshisekedi azali cathédrale ya résistance, arésiste na bavent nyonso. Mais sikoyo ndenge nini bino bobi bino moya boopposant bwana kati ya rassemblement bokoka résistance te? Mopaya ayeli bino na kati, bobenge mopaya, bokimi ndako na yo. Mopaya akotelo na ndako, mopaya akotelo na ndako, yo kimi oketonga ndako bazala, okefanda na ndako azala. Nalobi ngai omoni olenga nkoi na bato na ye nyonso wana baza bakabiliste. Ngai nabangaka motu te, ngai naza genre bato oyo te babangaka bazonga nsima te. Comprendre, je suis un animal politique, je suis une machine politique. Bruno Tshibala, eh. Roger Lumbala. Bruno Tshibala aza traître, a trahir UDPS. Aza traître. Aolanda bato moko bana poids politique te, akolanda bango. Alandi bato zaidi ngoma. Yo zongo ndenge nini? Oh. Ngai olobela ba individu ya. Eza ndenge bozokabwana. Ngai nalobelaka. Bozokabwana mpona Tokabwani te. Nalobi tokabwani te. Comprendre? Soki ndeko na alobi eza lokola Roger Lumbala. Comprendre? Akomaki na M23 ti. Eugène Ngbanda akomaki na M23, asali ba déclaration na ye. Esalaki nini ederangeaki bato. To constate kaka non eh akende na M na M23. To fana biso nini détail ye. Est-ce qu'il y a des solutions na oluka na M23? Azongi susu. Ne ba bino ci bala ba moni ke ndako azala nde esika bango babatama mbula kuna na kati. Mais bafani. Mais ntango mopepe na mai ekoya balela te balela te comprendre topanzani te mais bato balo il est prévu soki olembi na opposition otika opposition te bato mpe balembaki pouvoir bakoma baoposa bazalaki te bazali te bazali lelo bato bauti na pouvoir balembi gestion ya politique ya pouvoir balongwe na bango Bopoza mosusu mpe bamoni ke non, ah, nzala na opposition eleki, bakende bango kolia na majoie bazali te. Ese ezoka matobi majorité epanzani bato komi balongo na majorité lelo tobi te majorité epanzani balongo na bango majorité tokontinue kovivre okay, ndenge moko mpe opposition badépart esalemi comprendre badépart esalemi omoni lelo eza eza pasi yo omoni ngai naza gêne tomityana na place ya Félix ata yo moko Papa na yo akufi. Bato bakobundisa lelo Felix, bato bakobundisa lelo biso. Toza na age ya bana na bango te. Bango bana na bango baolia ba frites na bandako na ba manioko kuna. Alobi na yo ke bolenga nkoi batata nyonso tokomoni baza batata wana par rapport à Felix baza mwana. Olandi nga? Bango balobaki bango ba ba camarade ya Tshisekedi. Bango ba ba collaborateur ya Tshisekedi. Sikoyo papa akufi na peso exemple nani po comprendre. Yo lo comprendre place ba mema yo, yo moyo na terrain mosusu. Yango moni nde yango nalobi alors. Sikoyo Tshisekedi akufi papa ya ba Felix. Toza na ba humain toza ba bantu. Papa ya mutu akufi. Yo bandi kofinga yo bandi kobundisa ye. Est-ce que ça normal? Nani ko bakundi ye te? Bino boza lokola ba papa leki botikaki na ye wana. Ole bo encadrer mwana, bobandi kobundisa mwana. Ole bo conseiller mwana, bobandi kotie ba bateau dans les roues, attaque ba humain. Non, ezalaka te. Ezalaka te. Quelle que soit raison bakoki ko évoquer. Eloni bango bazo ko évoquer. Oh Moïse Katumbi aza na nsima kuna, ye nazo dicter, ye nazo financer. Euh. Yo oza na preuve. Preuve oza nango? Bo soki Moïse azo sala sima batama sima yo ko contredire Moïse politiquement te. Il faut ki mo bana finga bato. Bo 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 bana kobundisa peuple. Po soit disant Moïse akoti na bino na opposition. Bakimi Moïse. Donc bango banga Moïse ndenge pouvoir ezo banga Moïse. Bango bango na position na kawana. C'est c'est nayebi te na classe bango ndenge. Yango nalobi kaka baza ba kabiliste. Po nioso bosala ezo ko ko avantager kaka ba kabiliste. Comportement na bango, position na bango ezo soutenir cas ya ndeko Kabila et non peuple congolais. Ok, merci na likanisi na yo. Euh, tolobela mpe likambo mosusu ezali bongo ya euh, président Etienne Tshisekedi oyo atiki biso lelo euh, problème ekomi mpo na kobunda bongo nzoto ya mowei ezosala mpasi bongo na motema oyo azalaki maître na yo euh, honorable Kovo Ingila Maitre akufi mutu oyo opesa ba kombo ebele oyo aforma yo asala mingi ya mingi ya mingi eh, likanisi no ekozala nini na ba conflit oyo ya mike mike oyo ezosala ke président Tshisekedi nzoto na ezalaka na malili na ndako ya poto Biso tolobi boye, topesi ba conditions parce que président Tshisekedi aza n'importe qui te. Topesaki ba conditions. Toza bato oyo ngai naza moto ya liboso natombolaki mongongo. President akufi lelo lobi nalobi corps oyo ekoya te avant que accord ekota na application. Nalobi yango tofandi na matanga na lopango pa Felix. Nalobi yango. Na mate fali témoin balisanga kobanga bato to bazali témoin ekoya te. Toke na réunion rassemblement na maintenir position wana. E bato mpe balandi bazwi position. Bino ci balozoloba wana. Bato to balobi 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 alobi non. J'adopte ce que Kova dit. C'est lui qui était le modérateur ya réunion jour. Adopte maloba na ba annonce mpe yango mabe eza tolobi il faut un gouvernement responsable pourquoi gouvernement ya Sami Badiba eza na deux démons na kati Mishiki na ndeko Basile Mishiki alobi président Tshisekedi ake akozonga te akokufa ah! Donc bango bayebi makambo nini bango bazosala mpo na bavie ya bato. Mishika ye koannonce yango aza na respect moko na président Tshisekedi te. Ndeko Basile ndenge moko aye alobi kopo wana. Président Tshisekedi azomelela mai, eza makila ya peuple. Tshisekedi azobongisa bato, azomela makila ya peuple, aza demo, amelaka makila ya bato. Ah! Les deux vice ministre wana balobi, oyo alobi Tshisekedi amelaka makila ya bato, oyo kuna alobi Tshisekedi akozonga ata kokufa. Bon, Tshisekedi mpe akufi sikoyo, aya ebembe ne eya gouvernement oyo mpe ezosanctionne ta bango te, batiki bango ndenge soki mosi batindaki bango baloba makambo wana, baza soutenu. Sikoyo ebembe ya Tshisekedi eya, bato wana baya kohonore, bakokunde, jamais ekosalema te. Bakodénigre président Tshisekedi na niveau wana te, bakodénigre peuple congolais à ce niveau. Tshisekedi incarné l'espoir du peuple, tout un peuple. Espoir na Congo ya développement, ya résultat Congo ezalaki incarné na ye. Sikoyo yo yo ozofinga ye, baosanctionne ye te. E gouvernement moko boye ya bayaya, misala noko nde olingi baokipe yo te. Donc basali babêtise, biso tobi mpona to éviter. Omoni, eza pour des raisons sécuritaires. Tokoloba lelo tondimi Tshisekedi bakunde na Gombe wana, ebembe ya nayebi biso kanyama kokima e bakonzi ebeleki, bokonzi kosila, bakokunda Tshisekedi na bakonzi ebele, soit ekozala ebembe ye mpe mpenza aleli yango sans bahonneur. Mpo so babika ebembe ya Tshisekedi eya, tomona membre ya gouvernement moko te akoya te. Ata tolobi ndeko Kabila aya na matanga na te, akokoya te. Mpo condition ezala, soki alobi aya wana, il faut boma ebele na peuple. Akoka mpe koboma peuple te, akobanga affrontement wana. Sikoyo bino bolingi nini? Tokunde na bacondition wana? Non, tolingi bacondition wana eza te. Tolingi tokunde na bacondition moko na eso. Tika na tokende malemi. Kasavubu asaleli mausolée, bakabele na rond point Kipwanza, batie ekeko ne wana. Mabe eza soki to tosengi, tobi botiela président Tshisekedi mausolée na Limete, place moko digne. Tobi ata gare centrale, esika batia ba jet d'eau wana, ekoma place etie Tshisekedi, basala mausolée, bakunde wana. Mabe eza batie mpe ekeko ne mpe wana. C'est un homme historique, c'est un grand parmi les grands. Mandela balele avec tout. Nalobi na yo boye, yango tolobi kasi te. Il faut gouvernement oyo oyo ya nouveau accord oyo barépondaki ezala mise en place, oyo biso rassemblement tokozala na kati, pour que makambo ya kokunda Tshisekedi esalema avec honneur. Sikoyo bato baye, tant tolobi il faut nouveau gouvernement eya, bato babi: "Ah, balingi ndeko Kabila ena." Ndeko Kabila aza membre ya gouvernement. Tant tolobi gouvernement baccord, président de la République akobima na rassemblement te. Président de la République azali, mais baministre bakobima na rassemblement na bato ya majorité. Tosangani na ndeko Kabila y compris, po faut tosite komona po bato comprendre bien. Mpona nini kondima nanu liboso ete misala ebanda na cimetière? Pardon, cimetière ya Gombe te. Kasi misala bondima. Toboyi ezamaka bajacques Mbuta asomi carré na ye bisika na ye. Soki bakokunda ye, soki bakokunda bandeko na ye, place wana akwa na ye. Biso tolobi te te, tolobi bakunda ye place wana te. Toa d'accord nango te. Pourquoi il faut aller kokota na famille, koluka kodiviser famille? Eza bien te. Toza d'accord te. Nde tomona monseigneur na mama Marthe basinza mama Marthe, badéclaration ya point de presse. Batika mama Marthe tranquille. Banani? Bato oyo bakositise ye bapoint de presse. Tala bakomona bango. Nalobi monseigneur Mulumba, batika mama Marthe tranquille. Donc ye nde azotya mama Marthe? Te, mpo bafandaki bango mibale. Ye akozala wana, mais mama Marthe te. Aza mama, aza na choc ya makasi. Hein? Yo osali mpena moto akufi na age ya 85 ans. Tshisekedi abalaki na baage ba 21, ba 22 ans, 23 ans nde abalaka. Sikoyo moto asali 60 ans na mobali ndako moko, mobali wana daye. Même yo mobali okokufa ti okopike crise, olandi mpe choc ya mobali, okei mpe mobali mpe olandi choc ya mwasi, okei. Alors eza moment oyo il faut tojouer na psychologie ya mare mpo ayeba se kose contenir na mwa. Aza mpe na mikolo mingi te, mpe ye mpe age epusani, santé mpe ekomi ya bakolo, ezalaka mwa kebakeba. Il faut toyeba kobatela santé na ye, mpo ye aza na batémoignage ya kosalela peuple congolais na ndenge afandaka na tata. Bibliothèque mosusu eza wana, makambo eza na mama wana. Tolingi te bobala kokotisa, bobala kobouscule sikoyo te. C'est pas le moment, c'est pas le moment. Il y a beaucoup à dire, il y a beaucoup à faire, mais ce n'est pas le moment. Mama aza na ba aza na ba Ba histoire ebele ya ko raconter, ba historien bakokoma ebele si Tshisekedi ekouta na monoko ya mama wana. Biso mpe toza na besoin ya mwa basekele wana oyo mama wana ayebaki. Comprendre? Toza mpe na besoin mpe ya basi na biso mpe bayeba makambo oyo mama bandaki kosala kote ya leader mpo afanda na leader. Merci, merci. Biso mpe toza ba leader, donc mayele wana mpe ya mama Marthe aza nango, basi na biso mpe bazwa yango mpo biso mpe tosala longtemps, comprendre? Na ba leadership oyo tokoti na yango mpo eza deux fois te tokotikala moto terrain te. Ekozwa temps, ekozwa temps honorable, matondo mingi na yo na ndenge opesi biso likanisi kote wana. Sikoyo na oyo etali bongo gouvernement oyo peuple congolais azali kozela, nini oyo ezali ko bloquer selon yo? Mpe okopesa piste nini ya solution yo okopesa en tant que élu ya ya mboka na biso? Problème na biso ezali awa, majorité baza prêt mpo na ba élection te. C'est ça le problème. Majorité baza prêt pona ba election, kombo ba election ba olingo sentir yango te. Oyebi pourquoi? Ndeko Kabila aza candidat te. Basi na bake na congrès de babimisa dauphin aza te. Aza dauphin te. Wana eza ba biloko balino ba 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 fan club, bo créer ba fan club. Yo soki na majorité bake na congrès balobi Aubin dauphin Kabila. Hein? Ba Swahili bandimi moto ya Bandundu a remplacer na kitana na pouvoir na Donc bitumba eza na majorité, yango wana eza na opposition. Kuna baluka nani a remplacer président. Biso eza bongo te, biso eza bongo te. Bino eza nde. Biso eza bongo te. Biso candidat biso président Tshisekedi akufi lelo. Tokende na congrès après ba mama tano tokende congrès tokobimisa candidat président ya République na UDPS. Tokobimisa. Olandi biso tozali te. Biso tokende te toza prêt pour les élections. Mais problème ezo poser na mboka ndeko Kabila bato ya major président obe azobanga ba élection azobanga ba élection akosurprendre biso te biso tokofrappe kala bino bozomesere ba conséquence ya élection te yo basi babi élection soki ebandi sikoyo bana majorité bazala à l'aise poids lourd asi akei batali balobi kuna ba poids léger nalobi boye Yo nde ozo kanisa bongo. Force ya président Tshisekedi. La force d'un acteur politique ezaka parti na ye. Olandi nga? Force ya Tshisekedi eza UDPS. Comprendre? Mais soki ozwi ba parti mosusu bana force te. Bana na problème ya implantation, bana problème organisation, bana problème ya idéologie. Donc bana problème financier. Ba problème eza ebele. Yango nalobi na yo ke. Yango nalobi na yo ke Bandeko ya majorite bazobanga ba election parce bango balingi ndeko Kabila azala kaka wana, mais biso tosi to verrouiller nyonso. Moi ndeko Kabila se representer eza te, eza na schéma moko te oyo oyo ekopesa sur ndeko Kabila pouvoir. So tobi de toke kele ba election eza kwa babomi ndeko Kabila. Yango na bango nyonso to bali kolobela election te. Oso bali kolobela kaka ba election eza lokola okomi ennemi bakomonaka ah c'est lui le devait suspect qui est derrière lui. Bako revoquer bako chasser okoyeba te bakokanga okoti prison. Po bango baza makasi na ba schéma. Bako créer lo schéma moko boye bu Mpona se retrouver mpe na kozala ye. mboka Congo ezokozela. Yango nalobi boye. Piste de solution ezali boye. Bandeko ya majorité bakanisa te ke soki ba remettre en cause les accords ya le 31 décembre 2016 eza na avantage na bango te, eza na avantage na bango te. Tolingi topesa chance na na un inconnu ao diriger biso te. Caprice ya ba acteurs politiques ebimisaka cheval de Troie. So bango bakokende na schéma wana qui ne pense pas que bango nde bakotika na pouvoir biso mpe tofandi na bandako totiki bango te. Cheval de Troie akobima. Ntango cheval de Troie akobima, ekozala na désavantage na des deux côtés. Mobutu azalaka acteur politique te, azalaka pembeni ya Lumumba, mais akomaki chef de l'État. Donc ba exemple eza ebele nakotangelela yo. Comprendre? Nakotangelela yo awa omona ndenge nini démonstration esalemaka. Maloba no asuka mpona rassemblement nanu lisanga na yo na baoyo mpe bakeikei wana okoloba nini population na bato oyo bakei na souhaite bango bonne chance. Olenga Nkoyi, Ngelei Photo, Matungulu, eh, Bruno Tshibala, eh, bato tu wana na ba petit na bango eh, donc na rassemblement ya ba nani Roger Lumbala, rassemblement ba Roger Kanku, eh, ba Clément Kanku plutôt, ba Mishiki, ba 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 Emmanuel Ilunga, ba Patrick. Nalingi tobeta lisolo ya rassemblement soki okomobela mama wana mpe bango mpe balobi Clément Kanku aza moto ya rassemblement te mais balobi eza rassemblement. Mishiki aza moto ya rassemblement te, ba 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 tingo bayi ba dutua baza ba rassemblement te mais balobi baza rassemblement te. Basi bazwi ba poste ministériel na ba quota ya ba formation politique na bango. Pourquoi bozolinga kozala gourmand, oza na quota ya la plateforme mosusu, ozoexercer comme état ministre, olingi koma mosusu na rassemblement, okoma non non non. Eza ba théâtre te. Omoni lelo peuple congolais faut corriger ba politiciens. Ceausescu bateyaka ye na mwasi na ye na peuple congolais. Donc ba politiciens mosusu balinga peuple ateya bango. Peuple ateyaka bato. Peuple basanganaka na ye te. Bato bazali na rassemblement na souhaiter bango bonne chance. Mais balakisi biso ke baza ba kabiliste. Ngai nazo nazomona qualification na kopesa bango te à part ke kabiliste. Olandi nga? Donc bango baza ba kabiliste parce que bake soutenir camp ya ba kabiliste. Na souhaiter bango bonne chance. Balongola kombo ya rassemblement ba batia ba kombo ba plateforme balingi batia. Ba mishiki kuna na banda na ba mayombe na bato mosusu wana basala pe plateforme na bango, baza libre, batika kombo ya rassemblement. Eza conseil na opesa bango po lobi bazala surpris, bao regretter. Comprendre, babundaka na peuple te, po peuple aganyaka kaka bato. Wana ezali na ngambo wana, ngambo na sikoyo. C'était conseil na ngambo na biso. Mpe bato oyo osi bakei, Félix, tika bango bakende. Tokobondela mutu te, toza na besoin mpe ya mutu te. Bakei, bakende. Donc biso tozocontinue mosala oyo ya opposition pour l'intérêt ya peuple congolais. Donc na ndenge tozocontinue bakozonga, yo olobi te? Te, mpo na ngai tozala mpe na besoin na bango te. Ata bakei, perte moko esalemi wana eza te. Quelle union? Quelle union? Toza na besoin ya quantité te, toza na besoin ya qualité. Cette ebimaka champion du Congo, ezalaka na bato combien? Mais président Tshisekedi mpe azalaka na posa ya bato. Nalobi boye, mais comme ye aza te, biso toza na motema oyo ya ye te. Biso tosalela mpe motema oyo ya biso te. Bokei, bonne chance, bokende. Kende, kende, bokende malamu, papa. Liloba suka mpona diaspora. Comprendre, bandeko ya diaspora basala confiance na rassemblement. Oyo ya bino. Rassemblement oyo ya solo. Nga azalaka kote solo ezali, kote o nyamunyamu ezali, ngai nazalaka te. Bato bakomi kosala makambo ya nyamunyamu, makambo ya kaniaka. Omoni lelo rassemblement esauve bato ebele. Ese yo koka kondima keno Roger Lumbala koya kozonga na mboko, balatisi ye bibembe nyonso ya Est na nzoto, balatisi ye makila nyonso etanga na Est, balatisi yango, mais tobundi mpo azala poursuivi te. Azongi, aye awa mpe bazoki inquiété te. Mais na kambo nakomonaka na ba RTNC na ba Télé 50, amokoloba biso tozwi mbongo Moïse, biso topesi yo liberté de circuler, topesi yo bomoi. Abandi kobundisa seniko, epesi ye bomoi. Nga nazobanga, epesi nga mawa. Yango tolobi ke comme bango bamoni ke président Tshisekedi akufi, yango bango bazwi occasion ya koluka kobakisela biso malheur. Eza problème te. Félix, basi bakei, bakende kaka. Peuple aza na biso, peuple azokonte na biso, peuple atie elikya na ye na biso. Tokodecevoir peuple te, parce que eza mbala liboso te basala ndenge wana. Olenga Nkoi, AFDL ye akimi Tshisekedi, ake na AFDL, basali likopa na bango, bakangi Tshisekedi, batini ye na mboka wana. Ye aza na AFDL. Tobundi, tobundi, mboka ekatani, AFDL ye na guerre, makili etangi na mboka, dialogue intercongolais blu. Olengaka ya ye, babimisaki biso zaidi ngoma, tozangi mai solo, tozangi courant solo, likolo ya banyanga na kati. Wendo abenga bango banyanga na kata. Wendo kolosolo ebi papa Wendo makambo alobi, tozangi courant ma solo, tozangi mai solo, likolo ya banyanga na kati. Babimiseli biso zaidi ngoma, bango babimi baadepte zaidi ngoma, bango motambola. Tobundi, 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 baélection eye. O nga naza mwana Tshisekedi, nga nafanda pembe na Tshisekedi, nga nayekola pembe na Tshisekedi. 2011 bato balati muniere ya Jepeni Show. Oh, Kinshasa toluki aza wapi? Bato bazalaki bato ya Tshisekedi, bato babandane baza wapi? Tosoutenir papa ke tozalaki bokonzi awa, makambo echange. Tobunda biso moko na Kisasa awa. Mais na 2006, ntango Jean Pierre Bemba atelemaki, Olenga Nkoy azalaki na Jean Pierre Bemba, abunda bitumba na Est. Mais na 2011, ya kolobela Olenga Nkoy, na 2011, po ozokokotina baquestion te, tikanga na sika sikoyo yo okomoloba ozombuye basusu. Toza lisusu na ngonga te. Nalobi napesi yo liloba suka. Oyo ezali liloba suka mpona peuple congolais Eh. ayeba histoire, comprendre kozala pressé, exigeant na minute te. Une minute, 2 minutes, okoperdre rien, comprendre perdre mpona intérêt ya peuple, mpo eza diseredimicine, eza nihilisme, eza bavitamine epesaka bokenzu na nzoto. Olandi ya 2011, toluki bato mpo basoutenir papa Tshisekedi. Bitumba eleki biso makasi, toluki nga moko nabimisi deja moniere mabe, napesa ye kombo boye mabe, nabimisa kombo boye mabe, tokobunda kaka mpo papa azwaki bokonzi. Bango bazalaki wapi? Na baghetto, bakebima bacandidat na bakote moko boye, deux fois non élu. Tomonaki bato nini bantolaki président na ndenge baélection esalemaki. Histoire ezali, baimage ezali. Lelo mpe Tshisekedi abundi susu, abundi marke maladi, carte jaune, carte rouge, bato batelemi. Mwana mboka, Tokomi na suka limbisa awa. moke. Une minute. Mwana Na mboka, conclure, na limbisa conclure, moke. na conclure. 30 secondes. Tokomi na suka awa awa, carte rouge ebimi, bato akomi nango bakabiliste, bachange. Mwana mboka. Donc, yango wana, peuple congolais, naloba moke. Combattant disait combattant. Limbisanga, naloba moke. Na clôturer. Mwana Na clôturer, tosisa kaka ti. mpo na moni. Question mosusu ndenge ya te, nasisa kaka, napesaka. Question elingi ya, oyebi question ngo ezani? Tuna question. Bozalaki ebele mpona kotala biso. Tokutani bongo na mbala nsima. Nayemelaki bino honorable. Boye message ya bacombattant, yo olingi bacombattant boye bafo. OD Télévision, la chaîne de la diaspora congolaise. Comme le vent, il suit son cours. Lokola mopepe, landa obenzela na yo. Esika mai ezali, bomoi ezangaka te. Landaka ebale, okokuta mboka. Ne lutte pas, fais ta route. On se plaint du vent au constat du dégât. Mais que serait-il si les vents résistaient à son cours? L'absence, l'absence du vent, de l'air. Les débuts de la vie n'est pas forcément celui de l'existence. On commence sa vie le jour où on la comprend.